ZWAP.com. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public ebandi. Ya mobala mandefu ya pembe. Didier Masuki. Andy Chu, Narcisse Desarons. Afrique, Amérique, Europe, Asie, avis du public. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asie, avis du public. Ezotalema. Afrique, Amérique, Europe, Asie, avis du public. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asie, avis du public. Yeah. Ndeko na ga naza koyebiso, ndeko na ga telema, tokende ko kotala na biso avis de public. Ndeko na gako telema, tokende, parce que lelo ndeko eza nde fin, parce que lelo ndeko tokosepela. Yo moko mpe oyebi ndenge avis de public ebengaka. Avis du public. Avec David Mumbele. Salut, bienvenue sur WW Avis du public. Il y a Didier Masuki Mobile Mandefa Pembe, grand frère, il y a Magui Chibouyi, mère na biso Alita Lelo. Alors, place tozali to na kata Turquie, mais boyobaka na Bible eza na place moko boye, bakombi ke Samson abukaka ba mabanga. Samson, lelo tokomi na place yango, place Samson ba mabango bozomona ezali oyo Samson abukaka, oyo boyokaka ke ndako moko boye Samson apanzaka ntango asalaka film. Tala mabanga yango Samson abukaka na Bible yango oyo. Nga chapitre ezokimanga mwa moke, nayebi te soki ezalaki na chapitre nini na Bible, mais selon histoire ndenge totangaka na Bible, nde bapasteur bateya biso, Samson abukaka mabanga. Toza na plein ville ya Turquie, na kati ya Istanbul, place oyo vraiment Samson abukaka mabanga yango oyo batika yango kaka ndenge abukaka. Donc ndako ya Samson ezalaka awa, mabango ezalaka ebele, ezalaka ebele. Nde naolakisa bino wana oyo bozomona, oyo ezalaka ndako ya monene, mais Samson mutu abuka yango ntango asilikaka, abukaki yango wana. Baturc batika yango kaka ndenge bozomona wana, eza na kati ya ville, Baturc batika yango. Naye kocomprendre ke Turquie mpe aparticipa mingi na kati ya Bible. Bahistoire mingi ya Turquie esalama, ya Bible esalama mpe na kati ya Turquie, parce que même libanga oyo mwasi Lot, mwasi oyo atalaki nsima akoma libanga mungwa, ezali awa. Wana eza na prochaine émission, na okende na ville wana mpona alakisa bino. Mais mabanga oyo Samson abukaka yango oyo, tala bamabanga yango, yango oyo, yango oyo, yango oyo, yango oyo. Magui Chibui, tala biloko totangaka na Bible, il faut tomonaka yango. Donc ndako yango ya Samson ekomaka ti kote oyo ntango asiliki, esalaki ke bamabanga oyo nyonso ebukana, ndako na ye ebukana. Na otambola parce que naza libre, naza mpe na bafamille baaccompagnaki nga, parce que place oyo mpona kosala batouriste presque nyonso ya monde bayaka place oyo. Yango bomoni avenue yango oyo, ndako ya Samson yango oyo, oyo abukaka awa, oyo nyonso bozomona wana, ndako bozomona nyonso yango. Emoni Baturc batika yango ndenge wana selon histoire ya Bible, il faut ezala kaka ndenge bozomona wana. Tozalaka mingi te mpona kosalaka kolakisa bino bamakambo boye, eza kaka biso toyei kodécouvrir yango awa ke Samson place asili kaka ezalaka awa na Turquie. Après awa na kolakisa bino place Paul akatisaki mpo akende Grèce, na kolakisa bino yango parce que tokozala na frontière wana semaine prochaine. Awa mabanga yango oyo, ndako ya Samson ezalaki vraiment na plein ville, plein ville. Awa nyonso ezalaki Grèce, nyonso awa ezalaki Grèce, oyo nyonso bomona ezalaki Grèce. Mais ntango basépare, awa etikali Turquie, kuna ekatisi ekomi Grèce na capitale na bango Athènes. Donc ndako yango oyo, makambo toteyaka bato na babible, il fallait bapasteur bayaka kolakisa bato boye, mpo bato mosusu, mwana mosusu ntango ozoteya ye Samson, Samson azali moto ya makasi, mais mabanga yango aye apanzaka eza wapi? Mais yango oyo ve nanga viengele, yango oyo mabanga Samson apanzaka yango oyo. Omoni Baturc batika yango kaka ndenge boomona wana, parce que azalaka na méchant. Nayebi te na époque wana soki azwaki ve nanga Didier Masuki, alinga osala ye nini, nayebi te. En tout cas, merci na bino nyonso bolandaki biso. Nabosani te, bana Maroc bapesi. Yves de Bandal mbote, ye aza na Rome na minute oyo atikaki biso, mais tozalaki na ye awa. Alors yaya le Bogart ya Istanbul mpe atikaki biso te, yaya mpe azalaki na biso, petit na nga Kevin mpe azalaki na biso, artiste mpe azalaki na biso. Donc mabanga yango yango oyo bozomona ndako yango ya Samson abukaka yango oyo omoni ndenge batika yango, batika yango ka nde bozomona wana. Merci, tokutani tout à l'heure. Merci. Coucou, c'est Nathalie Makoma. Promo, promo, promo sur CPLA TV. CPLA TV Box est commis à 55 livres. Et encore plus, 10 jours gratuits. Et encore 15 livres par mois. Abonnement à CPLA TV. Oh mon Dieu. En profiter. Boya, parce que promotion awa, ezali nde kopela moto. Sepela, Sepela, Sepela TV. Wow, it's the best. Nathalie Makoma, à bientôt. Na kati ya Suisse, Didier Masuki, mobali ya mandefu ya pembe. Avis du public. La différence dans la différence. Votre meilleure chaîne de formation.